Mbote, mbote balingami bana na Nzambe, libota ya Yesu Masiya. Tika ke Nzambe azali na bomoi ayeba kopambola biso. Nzambe azali na bomoi azala Nzambe na biso. Nzambe azali na bomoi azala Nzambe apesaka kimia. Nzambe azali na bomoi ayamba biso na tongo ya lelo. Merci naye kozonga lisusu na, na, na plateau. Nawuti kosala mateyi oyo na kikongo na ye lisusu nasala yango na lingala mpo na biso nyonso to comprendre mpo na bandeko na biso ba oyo ba comprendaka kikongo te. Balingami tozali na mokanda ya ba proverbe tozobanda yango na proverbe 26 tozobanda yango na 24 tina 28. Maloba oyo ekutami awa ezali maloba ya comportement ya bato oyo biso tozalaka na bango. Balingami, peut-etre oliaka na mutu moko mikolo nyonso apesaka ye esengo, ntango mosusu yo mpe opesaka ye, ye mpe apesaka yo, mais peut-etre ntango atalaka lolenge na yo na motema na ye asepelaka na ye te. Asepelaka te mpo na nini? Alingaka azala mpe lokola yo. Balingami, parence ezo koboma biso, parence ezozangisa biso lola, parence ezozangisa biso makambo ebele. Yango wana toye kosolola moke mateyi oyo nasali yango na Kikongo, po ete langi mpe ya Kikongo ezobunga fo etombwana. Nyonso ezali balangi na biso. Balingami, proverbe ezoloba na biso mpo na motema ya mutu. Motema ya mutu ndenge ebombama, ndenge Nzambe abomba yango. Motema ya mutu, mutu amonaka yango azali te. Makanisi ya mutu, mutu amonaka yango azali te. Biblia elobi na biso awa na mokanda ya Proverbe, okomona ndeko wana alinga yo, yo vrema okanisi kalinga nga na motema moko, nzoka nde kati na motema na ye ezali na biloko oyo ye abombaka. Balingami bolingo eleki nionso. Bolingo ebombaka te balingami. Soki omoni deja mutu oyo yo ozalaka na ye, ezala mobali na kati ya ndaku, ezala soki nani na libanda, balingami soki omoni mutu wana abombamaka yo, keba. Soki omoni bizaleli ya mutu wana elobeli na ye, yebaka aza na makambo ebele mpo na yo na motema na ye. Yango wana bana na Nzambe na ye kopesa bino mayebisi oyo mpo na ba comprendre ke nani oyo yo ozalaka na ye. Yo ozwaka ba projet na yo nionso obetaka yango lisolo na camarade. Camarade wana oyo ye azokoka eloko te. Camarade wana oyo azalaka ata na projet moko te na mutu na ye. Camarade moko oyo azalaka meme pas na nzela ya malamu ya kotambola. Makambo yo osalaka, camarade wana asalaka yango te. Mayele oyo Nzambe apesi yo, camarade wana azui pe mayele wana te. Mais yo osopanaka pona nini muninga na ngai? Keba ndeko na ngai. Muninga na yo wana tango azoya, azoya na lisolo kitoko pona ko flatter yo. Azo flatter yo pona yo sopela yo masolo ya vie na ye. Masolo ya vie na yo pardon. Masolo na yo oyo ekoki kozala prive. Tango mosusu kutu mobali na yo na ndako ayebi masolo te. Tango mosusu mwasi na yo kutu na ndako ayebi masolo te. Mais masolo na yo nionso moto ayebaka yango eza camarade Kinsekwa. Après camarade Kinsekwa wana tango yo okoyebisa ye makambo na yo, akamataka sikoyo lisolo na yo, yo okanisi ke bozalaka kaka bino mibale, aza pe na piri ye. Piri wana aza lisusu na piri ye. Piri wana aza lisusu na piri ye. Lisolo na yo esali nini? E deplacer ba montagne balingami. Mais naye koyebisa yo ndeko ya mwasi, ndeko ya mobali oyo yo ozalaka obombamaka na se ya lititi. Obomba makanisi na yo na sa ya lititi. Yebaka lititi wana Nzambe moto akela yango. Ndenge moko motema Nzambe moto akela yango. Bible ezoloba na biso awa na tango yo ozali koya na mensonge mais na kati ya motema na yo obomba ba sekele ya koboma moninga, ya kotiola moninga, ya kosente mwana ya moninga. Camarade Kinsekwa. Moninga aza na mwana na ye ya jeune garçon, moninga aza na mwana na ye ya jeune fille, tata ya motema mabe. Olakaka kaka okabela mwana wana 200 euros, 200 francs, 200 dollars mpo obima kaka na mwana camarade na yo. Motema mabe, bongola motema tata. Yo mama ya motema mabe, mwana camarade na yo ya muke, tango mosusu yo oza na 40 ans, ozo kobimaka na mwana 30 quelque, mama ya motema mabe, bongola motema. Lifuti ya masumu ezali liwa. Romains 6, 23. Balingami, oyo biso tozosala na se ya moi ekofutamaka kaka na se ya moi oyo. Ozo kokende na ndako ya moninga ntango okuti lipapa ya kitoko, yo mpo olingi yango. Okuti achange mbetu, yo mpo olingi. Okuti achange salon na ye, yo mpo olingi. Eske yo oyebi ndenge ye achangele salon? Peut-être eza sociale moto aide ye, mais yo oza na sociale te. Peut-etre makoki yo oza nango ezo ko permettre te mama. Pe moninga achange kiti peut-etre kiti ezalaki lisusu malamu te. Balingami tobongola mitema. Tobongola mitema bandeko na ngai. Oyaka na maloba kitoko devant moninga, mais na motema na yo so oyina ye, na motema na yo Caïn. Caïn motema mabe. Caïn atelengana ke Bible elobi na biso Caïn atelengana na Genèse 4. Tanga Genèse 4. Omona misala ya Caïn. Balingami. Ndeko na yo abengisa yo na poto, okomisa ndeko na yo ennemi jure. Tokokende kosolola na cimetière. Kuna na cimetière so omona, so omona disco. Na cimetière kuna so omona restaurant. Na cimetière kuna tribunal ezali, l'etat azali. Na cimetière kuna nzete ya baoba mpo na bato bavanda batonga ezali. Ndeko na nga bongola motema. Na munoko na yo ozoloba mwana mama na nga ye moto atikila nga libele abengisi yo na poto oyini ye motema mabe tobongola mitema balingami yebaka libulu oyo yo timola yo moko kokota ngo ozomona mwana mama na yo enemi Ba camarade b'ennemi ozalaka kaka malamu te bisika nionso yo ozali keba libulu wana yo otimola mpo na baninga okokota kuna mpo na motema na yo ya mabe opesaka kaka bana ya baninga toli ya mabe mama ya mabe bongola motema balingami botanga proverbe 26 proverbe 26 soki bobandi yango ata na ebandeli ekopesa bino mayele makasi balingami mpo na koyeba banani oyo biso tozolia na bango ozali na mobali na kati ya ndako azosalela yo baprojet oyo yo oyebi te azosalela yo baprograme oyo yo oyebi te balingami oza na mwasi na ndako azosalela yo baprograme oyo yo oyebi te ndeko na nga mobali Tokangama na Yesu wana mpo na tobika. Soki tokozala kati na Yesu, tokozala intouchable. Ata moyini Satana balingami atelemi kati na bomoi na biso, mutu moko te akolonga biso mpo ete Yesu wana alongaka deja na ekuluzu mpo na yo na ngai. Ata basaleli biso ba reunion ya ndenge na ndenge balingami bakolongaka biso ta mokolo moko te mpo ete Yesu wana alongaka deja ekuluzu. Mabulu na bango batimola, banzela na bango oyo balandaka bakokweya kuna bango moko nom de Jesus. Bible elobi ba ndeko ya boye bayaka na maloba kitoko balingami me mitema na bango eza pona koboma mitema na bango ezali pona kodetruire mitema na bango likundu mitema na bango bazali na posa te moninga balisa mwana baza na posa te moninga bala baza na posa te moninga tonga ba na posa te moninga azwa me mama yo moto ozotonga bazoyokela lukunia utilize mabolongo na yo Papa, yo mwasi azo ko deranger, utiliser mabolongo na yo. Mama, oyo mwasi azo de, mobali azo deranger, utiliser mabolongo na yo. Nzambe ya lola akobundela yo. Jérémie 17, 9, Bible elobi eh, le cœur de l'homme est mauvais. Motema ya mutu balingami eza mabe makasi. Jérémie 17, 9. Motema ya mutu eza mabe. Mutu oyo yo liaka na yo omelaka na ye, ozo ko servir ye de lundi à vendredi, hallelujah, le premier le 30, mais mutu wana azo kende kosalela yo ba reunion balingami, yo ozo yeba te. Azo koto fiti ozo yeba te. Azo sala yo mabe ozo yeba te. Azobongisa bambeli mpo na tsuka yo ozoyeba te balingami bandeko na nga basi mibali tozala mayele haleluya. Bandeko na nga basi na mibali tozala mayele. Tozoyeba te ke na kati ya ndako oza na nani. Peut-etre ozalaka na lion na kati ya ndako na yo. Bible ezoloba na biso ke tokoyeba bango na misala na bango. Eza kaka mpo na basali na Nzambe te liloba oyo eza particulier. Eza mpo na moto nyonso balingami. Moto oyo ovandaka na ye, soki omoni kaka akomi kokosa yo, soki omoni kaka telefone elongwaka lisusu na litoi te, telefone ebimaka lisusu na poche te, mama milengela, tata milengela, a deplacer deja ba montagne. Me keba ndeko na nga mobali, ndeko na nga mwasi, libulu wana yo otimoli, okokota yango. Yo oyo otimolaka libulu mpo na moninga, okokota, okosutuka. Mutu yo otimolela libulu azali ko avancer, azokende liboso, mais yo tournaka kaka na rond point. Mpo na nini? Misala mabe. Na ye mpe ko rappeler ba ndeko na ngai ya mibali ba oyo bamema basi na poto. Nayebisi bino bozalaka kaka na liloba moko, eza ngai mutu na mema yo na poto. Est-ce que age wana ye azalaki nango na Afrique, yo moto obokolaka ye? Ndeko na nga mobali bongola motema. Komema mwasi na poto eza kozwila ye royaume du cieux te. Komema mwasi na poto, omemi mwasi na poto mwasi atonga te. Omemi mwasi na poto mwasi abengisa mutu te. Omemi mwasi na poto donc akoma esclave, atinda kaka epai na bino. Mibali bobongola mitema. Na ye lisusu kote ya ba mama. Mama yo oyo okende kobala mobali mutu atinda yo aza te yo moko. Omoni mobali wana yo obali, respecte ye aza toujours mobali. Ata ye abimisa mbongo te yo mutu obimisa mbongo, respecte ye aza kaka mobali. Mama yo obala mobali na poto opesa ye mukanda se respecte respecte pe mobali na yo. Yo kanisi mukanda wana eza nini? Mukanda eza eloko te. Ozalaki wana ozalaki na mukanda pona nini okomisaki mukanda wana mobali te na kati ya ndako? Opesi mobali mukanda okomisi mobali esclave. Balingami tobongola mitema. Opesi mobali na yo mokanda, mopesi ye bomoi ya seko na seko te? Opesi mwasi na yo mokanda, opesi ye bomoi ya seko na seko te? Omemi mwasi na yo na poto, osombeli ye liwa te, balingami. Amen. Osombeli ye liwa te. Mobali nini oyo asombela deja mwasi liwa ke nasombi bomoi ya mwasi na ngai mpo nakufa te? To mobali nini oyo asombela deja mwasi, eh, mwasi nini oyo asombela deja mobali liwa ke mobali na ngai akota cimetière te? Balingami, vanité de vanité, tout est vanité. Ecclésiaste 1 2 vanité de vanité, tout est vanité. David azalaka na nionso, mbongo, bana, bakoko. Salomo azalaka na nionso, mbongo, bana, basi. Roboame mwana ya David azalaki na nionso, mbongo, basi, bana, nionso azalaka nango. Vanité de vanité, tout est vanité. Welela bisengo ya likolo, kowelela bisengo ya mokili oyo te. Omoni bandako biso tozolala eza nango malamu balingami, me mokolo moko ekotikala. Omoni bandako wana oyo tozotonga na Afrike eza nango malamu balingami, me mokolo moko likolo ya bandako wana biso totongi, soki Yesu aza kati na biso te, bandeko na biso bakoboma biso, biso tokufi. Ebele bakende Afrike bazonga te balingami. Ozokende Afrike ole omema Yesu, ozokende na lolendo. Ozokende na Afrike ole omema Yesu, ozokende na mbongo. Balingami, vanité de vanité, tout est vanité. Roi Salomon, David atikaki bomengo, atikaki adoration, atikaki pe louange. David atikaki nyonso. Sonde-moi l'Eternel. David adeklaraki sonde-moi l'Eternel, tala nga Nzambe aza na bomoi, eske nazali kotambola na nzela ya malamu? Psaume 139 verset 23 à 24. Sondez-moi l'Éternel. Est-ce que osalaki examen de conscience mikolo nyonso yo olamukaka na bomoi na yo? Osalaka yango ndeko na nga? Omitunaka ntango olamukaka ke nalamuki ndenge nini, natelemi ndenge nini, nazwi apeti ndenge nini, nalingi nalia ndenge nini? Eske omitunaka eza na moto apesaka yo pema na bomoi? Eske moto wana apesaka yo pema na bomoi, opambolaka ye? Totika mitema mabe balingami. Omemi moto na poto opesi ye royaume du ciel te. Obali mwasi opesi ye royaume du ciel te. Opesi mobali mokanda opesi ye royaume du ciel te balingami. Tobongola mitema. Yebaka libulu oyo yo timola, tanga Proverbe 26, libulu oyo yo ozotimola, jalousie oyo yo tambolaka nango balingami, yo moko okodinda na kati na libulu, okokamwa. Okokamwa balingami. Okokamwa balingami, lifuti ya masumu ezali liwa. Romains 6, 23. Kasi bomoi ya seko na seko ezali epai na Yesu balingami. Ekozala malamu tokufa mpe tosekwa elongo na Yesu. Ozalaka na elikya ke ndenge nazo vivre nakokende lifelo te, Nzambe alola akozala kati na ngai. Mais yo, lifelo na yo eso bandela yango awa na se ya moi likolo ya escroquerie. Eso bandela yango awa na moi. Mwasi aza na musala, yo okotisaka mwasi na mosusu na ndako. Ba hoteli nyonso esika yo ovanda oyebi. Mwasi pe mobali ayebi kaka okendaka musala nzoka nde zunguluke okendaka na yo na ba hotel. Ndeko na nga mwasi banga Nzambe. Soki obangi Nzambe okozwa bokonzi ya likolo. Omoni bisengo ya nzoto ekotikala. Bisengo ya mbongo ekotikala. Soki ezali bato Afriki bato batiako mbamba luka mbongo. A Rahab azalaka mwasi ya ndumbe me Nzambe a utilisaki ye. Linga ozwa grace wana ya Rahab. Na Josue 2 Nzambe a utiliser yo obima na kindumba, obima na musoto. Vanite de vanite, tout est vanite. Roi Salomon moto alobi yango na Ecclesiaste 1 na verset 2. Obwakaka bana na yo mikolo nyonso mpo na kolanda mibali oyo bakopesa eloko te. Soki otali mpe mobali yango olandaka ntina te balingami. Mpo na nini mobali wana aza vedette? Mpo na nini mwasi wana aza vedette? Mpo na nini mwasi wana ayebana? Mwasi wana ndenge ayebana, ngai mpe nakotika mwasi na ngai na ndako nalanda ye mpo ete ngai mpe nayebana. Bokokende kokutana na lifelo bino mibale. Nzambe alola apambola biso. Eh, nasengi excuse ndenge audio oyo video ekokota na bandako na bino. Nzambe alola apambola bino. Ngai Mama Kiese, Fondation Tosangana. Naza na chaîne ya YouTube Fondation Makiese Tosangana. Naosala mosala na Angola mpo na baveve, mpo na bana etike, mpo na bendikapin, ndenge makambo yango ezalaka. Me eponi ekolo te. Boya, boya tosangana, boya, boya tosangana, tozala na bomoko, tosangana na lisanga ya bana Nzambe, lifunda Makiese. Eponi mutu te, ba koko, bana etike, b'handicapin, boya, ba veuve, na lisanga ya bana Nzambe. Tokutani lisusu mokolo mosusu na plateau mpo na lelo nasuki awa. Nzambe alola apambola biso mateyi oyo eteya biso kasi edecourage biso te. Gloire à l'Eternel. Bopambola mon nom de Jesus. Amen.